Donc les Anganango Tina et je peux s'abuser au passé. Soko Tali Lissou, Moutounio Saza reconnaissant. Nasena Tangu de l'Obakatoza Batu Yamasu. Masumu. Bon, Yomuta Masumu, Zoso Solate, Ozo Senga. Nzambe, Kitisa Moto Nayo, Ezigisanyo So Yamunguna, et Mukolo Yoko Suan. Les Amusala Yanzambo To Yamunguna. Yamunguna. Et Moto Wana Yo Senga qui, Egotiko. Et au Tigote, Kamada. Ah, Mukolo Yoko Sala Sumisu. Yangwana vient en Anzamba lobby, nous tirons les condamnations nous-mêmes. Voilà. Gala Senga Gana Yesu te bandana comprenant la Bible. Gala. Pourquoi nous autres, Yesu a déclaré, Tata, Oyo Tinda Kingana Sala Ponangana Saliango, na kokisi yango. Ngaye yo na silisi misala na nanga. Nazananga ko yako peme paina na yo. Mukola suka lobi, na kenanga ko pema pembeni ya lobogwa mobali ya ta, ya tata. Ata naza zoba ngo vema. Muta silisi misala keko pema. Eh, na deranje ye. Ke. Me yoga ndenga lobi, atikinga pamba. Te. Atikinga musungi nanga molimo mosa. Mosantu, Nzambe tata, mosungi nanga molimo mosantu asunganga nanyo, nanyoso, esili na yango, bino, oh Yesu boye, et puis pe, en tout cas, na comprena kabino te, ali, ozo yemba pe, Yesu azalia wa, Yesu azalia, ler moka ko change, mokolo Yesu akoya, oya zawa mususu, oka ko ya mususu, en tout cas, na comprendre bino te, na comprendre bino te, et puis pe, Nzamba zana kanda ndebo obenga na sa, Patu wa bengena satan zambaza na kanda na bino. Koya lobi, oyo ya tie, motote akoki kolongola ya, yango. Nana tia satan? Nzambe. Bosiko yo, satan ene longoli yo, nzambe kusepela na yo. Ah, kusepela na yo. Toso sola, iso nde mutotoza na problemi yako kima misala ya sa. Ya satana. Moko na moko soto kimi misala ya satana, satana kufiso. Soni. Bole baka po niati satana. Oto buwa kiye bisiga bikauka. Eske, soko sali songi songi. Klasi nino kwa niati ni satana. Ya? Mutuwa niati satana, oya kimi makabuma, mabie. Oya kimi misala ya sa. Ya satana. Poni ata satana, ezali obeisansi pa ya nza, ya nzambe. Soko tosi nzambe, nzambe, satana kuzasuzu na force tena mi, na liboso na, na yo. Epipe Yesu akoma kilo. Kukomisa Yesu kilo pona nini? Kukoma wana waloba, bandimi kati na Yesu. Bandimi kati na Yesu na franse, bien aimé dans le Seigneur. Siko bilo nyoso, boza bandimi boni na mukili. Bo kota kati na Yesu. Yesu boza la pepe. Ah, tuka boyo change. Fumo lo baga pe, bolo bande, bandimi. Yesu kati na bi, na biso. Wana toko tambula na bomo, na bomoko. Bozo mona. Wana lite ya mafura, bo yoki ango bie, do yoki ango. Obo kabila nzambi, bo kabila nzambi. Nzambe pa lobi sikolo, sikola kusenga kana kombo na nga. Bambongo na nga na zoko mamu. Mkolo nga na kutuna mbongo na nga kusenga kana kombo na nga. Oya kuzala na manka, ha? Problem. Merci. Tala nea sexy bad. Oh Brigitte. Brigitte. Oyo, maman a biso meta, do ba seki ba lembi kwa. C'est ça, à suivre.